Allô? Allô, allô? Allô? Tozali? Tozali caméra na réseau monde ça un peu noir. Caméra na réseau monde ça un peu moindo. Bon. Toza wapi? Toza wapi biso batu bandeko Toza na kayu? Ah, toza na kayu na bosani. Nazo partager. Bozela nanu mukie to partager to ebisa bandeko keno. Ya biso data aza align. Tozela nanu na dinde volume. To partager vidéo boza na moni mino boza na bozo préparer pour na ba fête ah pour na ba cadeau ya bana opesa papa cadeau tout le monde bina data ebimi mwindo ateka bo c'est bo message nga pe na mwindo na ndengo na batama mitali bino bozela na partager vidéo bozela ba partager kaka wa koti à partager hein wa kokota ça nini à partager vidéo kozala bien pour to ke mbang to ça la air pour qu'elle était biso 18h to ça na nini na prière to partager vidéo to partager nga mo pe na partager boloba ah détail yo po bima kaka ba par hasard boy mais oui ba maka boy ya makambo bando na pardon so boko ti bo papito papi kede ko jantar bima noki bima kede ko jantar papito pour nous mon t-shirt au fait la yo kede ko jantar te partager vidéo ça c'est mon ami papi tombala kende ko jantar na lingi kolo bébé te ce qui yo kaka pour t-shirt ezo bona eza yo va kende ko jantar tozo partager vidéo to partager to sololi mukie ka ndenge ezalaka. Merci moi la maman wa ko tia checker nazo yeba kezulu balanga ba joyeux Noël. Bocha ba ker sala nga ba joyeux Noël nga ba joyeux Noël moete. Pona ebi na rake ba bona ne ba nyoso na toza na biso. Merci mi pona ker. Donc on voit qui ker bongo et le belinga ma bébélé. Alors te partager pe vidéo to le bi ke ya biso. Papito ya bambala tika ko ambrier nga papito mbala. Ocha yo ker. Papito, kabola video na lingwala nyoso ana gombe kabola video na gombe na ngambo cimetière te kabola video na bao baza na bomoi yo za ya mo maibi to kaboli video tozo solola mamuka ya mukera fatu na luki yo mikolebele naza nga na ndako bolinga ka fata loba ni papi kenda lunga na zwa moya koloba ko ya kende nanu kende ngana to na coopération mususu ya mama mbongo ya makambo te bima pesa vi na jibe ya mo basalam le bac est d'état pesi yo mambote belé voilà nga nazo partager ka ba vidéo et pas bandeko mususu baza na kayu bala nanga ka na kayu to solola ka basolola kaka ko solola ezala malamu naza ko embrouiller papi wana za Hermine merci pour na care esalinga bien to partager vidéo batebele baluka kingai ba oya nga baluki ngai ebele fa tout ça so signe mais na ebite so baza na kayu so baza wapi nazo yeba te voilà batu pe baza ebele babi pe baza ebele mais to so la mbang na bimisi kamara na nga bibi papi to bibi oui papi to ke malamu pesa go mambote
Ok. Nga bino mingi bozela to benga susu batu mususu waya bo pesanga ka 2 minutes pamba 2 minutes ezebele te ka 2 na benga ka batu mususu baya pe koma te ko nga na mona ite nga na yoka kite o fatu po no sala nga sinte donc voilà o pe na moni pe na oko kananga ka wana na moni bo kita po ni bo kita ko bozo kita poani bozo kita boke wa place ni bozo ki ezaka nga bino ndo na bino nga pe mi to linga na kaka me boninga teke naza na habitude mo okotaka chaque semaine na balai kokota mtu mo akobilinga ofiniki be pla ni mama na libumte na libum plat na ngote malili te nini oyo hiver. To partager vidéo, nous on a dit makolo ya makolo konda te basala nga penza. To partager vidéo Fito mala aussi ça ngana. To partager vidéo, to tikeli pe baninga tous ba rolo ban après-midi à l'autre to tikeli bango place, tout sur la ka muke en famille, tout sur la muke si ba audio ya bato obo moni koti na kata mokili, tout sur la pe sous pour na ndeko na biso oya mobali. Obo mona ki na publier ki liboso azolela mbongo pa mwasi batia ye wana kaka so baza na bezo basala makambo bafuteli billet aye abeti biloko azongi yoka niveau yoka pesi tozokoma biso bato yango ya pipi mana ndambo mpo nga na solo na po so ozala na yoka kilo. Bon, te partager vidéo na pesi ba joyeux anniversaire na bato no soto bazo fêter ba anniversaire na bango lelo mingi o babotama na tongo babotama na midi babotama na nzela babotama na kikoswi o babenga douche Nicoletta Ben Anthony. Merci beaucoup. Bato mususu babotama mutu mususu mama banga neka ko baye boki kana pesa ko bayele wana mwana bimina boti mama beze belie. Et ça te le quoi parce que y a déjà monde là comme biso o robota na tamboye o na tamboye ko pesa déjà mwana non na tango na bi ya ba mama na biso tango babota ba ya na biso mona ekuche na wenzi. Yo babota wapo na ndanga mo esila te kuna tanga kenda kote kuna na wenda olala kuna so kote ni o na mboka mama keka lo bi otanga na kozoka na yo ko mibotela akiko bota kuna na mboka yo na makambo. Ba joyeux anniversaire na bango ba mes condoléances na famille union se zolela balela rara Nicoletta Ben Anthony na pesi ba mes condoléances ebele na ba famille bazolela oyo babungisi bato bo baza très cher pour na bango donc nga vraiment na bina pesi bango ba mes condoléances donc ba courage na boki pe ba fleur na batomba bandeko na bango na lobike ezanzela na biso nyonso ezana teke pona koseka ezate ona pona ko to ko sele loko mo mais bible na soto lela na ba o bazolela donc ngape na leli na bango ba o pe bazana ba feti o ba bala kinene na monaki les bons les mariages ba félicitations biso na mondo na soto ba réfélicitaire donc ba félicitations ba matondi donc ba courage moko liboso libala ezaka na oka pani le coach alobi donc ezaka ko circuler moi je suis pas voisin qu'on a donc le côté le bande on a biso ton côté te faut ça bango payer ba félicitations merci bien pour na cœur na c'est la dame le pour respecter oh côté checker wana zo ba ke ba joyeux Noël d'état na yambi ngo na kombo na Yesu vraiment na lingaka bino so na lo ba ke na lingaka bino pour na hypocrisie donc je n'ai jamais été hypocrite dans ma vie donc ceux qui n'habitent la lingi mutu na lingaka mutu et bien on Nicoletta Ben Anthony donc bino sto boye Tricia so na bina lingi mutu Megan Kone na lingaka mais na boya ka pena mutu te Hermine mais la tia ka mutu musika pour na ko éviter ba problème donc nazo mona yo mais na ko lukelo liwate mais essentiel na yo ke ozali mais na lingi na ngaite siko ngaso na lingi na ngate bonjour Hermeline so ki na lingi te na lingaka te penza mo ba na lingi te voilà. Le tozo solo la sur makambo nyuso zo le kapso na net makambo a sonne rejoy donc makambo a pasi o ba shung ba loba donc sona bi kuna loba ngo eksone ma be makambo so na Arlette Mbole o makambo so na portugais na biga na prononcer ngo tozo ba makambo bien e makambo zo finga donc tozo solo makambo ezo leka na biso na bino to
to bena no mayele na biso na bino to kene na musala ngo biso nyonso to po to pesa mayele. Merci pour la baker tala ba joyeux on so to zaka ba joyeux Noël à d'état arlet to za ba joyeux Noël na rateni zo sa nga bien baker na ra faible moyen te la côté baker mais baker ça la mabe voilà tozo solo la liba la tuna sa parce que na yemba liba la tuna tsango mtema ba beza sango me ba bien ngo tsango mutayima o ready à miss frère na biso ya mbuta kamoka oyebi yango bien Arlette Mbolo za musicien lokolanga oyebi libala o mbuta pa yemba moi si akobala batalaka nabi bizaleli mais sikoyo nani ayembeli biso ready à miss vie na biso ya mukolo kulutu paka ayembeli biso lobi libala tuna ntsango yango nde tozo solo Deta so azo sola bito sola pona tuna ntango tozo sola sier batu ekosona ko moto so ko kezwa ina poko lelo ezuye mais to yoka na audio oyo ngana tia kitam so baka adeta na nango lisusu so baka makamba nani eza batebelo tozo solola lelo to solola mais to yoka na no mwa ba audio o pepe sanga makasa ko loba na bino boloba nga grâce te moto so yoki ngo to yoka kaka boyoka ko bande ngona boyoka to yoka na no oyo kozala ka bien to yoka toka ngana bino siko bo pesa nga foti makambo ngena loba soki na okosa ata bino moko parce que makambo izaka Ziana na chavoli frère nga kangi ya mungu eza liboso na nga wana isusu ngate ndeni tokozongela ngo boyoka merci pour la baquette. C'est normal parce que c'est pas grave. Hey, pardon, bon ding ça. Dans un autre, si vous passez à 5 € pour un ticket, c'est pour ton avantage. Bon, mon est au mobile la fashion. Ton avantage, donc voilà. Parce que na mona ko eda nga tuinga oyo uluba makamuno te ozaba sekro vanda ka ko ke makamno. Merci pour la baquette. Sangana iti tete na moshi. Zerbo zana bandela bino parce que bandai na katikati. Oh ba soli jana oloba na bandela bino. Bozela. Atuka makambo susu ngana tiaka bo sisa. Bozela na bandela ngo ya mwa mobali oyo asalinga pasi moko na yebite. Carte na yo makamno na pesa on didi. Donc voilà. Oh détail na tchaka la selfie teta. Bolingo ata mukete. Pour foutre na billet na yakuna na 3000 €. Auto gagner les kilemba 3000 €. Moi si mon pena ya olobaki na gagner les kilemba 3000 € boy. Pesa numéro compte avocat. Ato pesa na mabote. Pesa numéro compte avocat virer mbongo. Makamnanga sili bazon senga elon. Bazon senga nini. Passeport français nanga. Bonjour Annabella. On a comme le droit de voyager dans un pays étranger, na zongi. Mais au vandi na yo nambo on anda kwa na zo souffrir ngamo musala ngbo. Wala mobali mutazolele la mwasi. Na minute où toza ya obeba na parce que mbongo na na zuite. Webi na anniversaire mwana. Au soit des autres ngabana. Au sali nini. Oza 3000 € na katanda. Bolinga okaka ke na ya kuna ufutenga upesa 5 € na futi billet na ekuna ya billet kaka na ekuna tosali na zongi wana nde bolingo. Bonjour yoka, merci bakero isa nga bien. Bongo te. Sala vie na yo, na sala vie na ngai c'est tout. Donc sala vie na ngai, sala vie na ngai. Na ngai ça na une bonne personne mais je me suis trompé de la personne. Tout le monde a sonné 50 €. Si les gens ont digéré. Bah, maman, boyo, hein? On a sonné 50 €. Merci. Parce que na fait tibamo na déjà avec na mobali que o edenga na sala o eza idée na ngai. Fanda na yo, sala vie na yo, kubenga ngai soute. Kata numéro na yo na zandika na Belgique oyo na Uchango c'est tout. Na bat na Belgique ebele ba recharger na moi ezala na internet makamnyo.
Attends, c'est place, c'est bon, c'est là, sur place, dans une salle, ou bien, c'est là, gratuit. Donc voilà. Ça va, vina, au beau salangai, c'est tout. Sala ba vina yo, beau salangai, c'est tout. Sala ba vina yo, sala ba vina yo, sala ba vina yo, nalobi, beau salangai. Bosa na ngai parce que ngai naza na besoin ya muta ko sunga nga na vie muta ko pesa ngai quelque chose bozela mukela dimine volume muta ko pesa ngai quelque chose muta okipe nga azate parce que naza na mwasi akipaka ngai te naza na ba problème nde naza na ba problème boye problème etali avocat boka matin avandi oza kicho tozaka na okanga na Denise Nyakero kicho to na okanga na Denise Nyakero oyo eza kiti ya bokonzi oyo eza maison royale nde bomona bato bavanda na trote kanga nde na vandi boye so botala yango mpa Denise Nyakero bomona yango bomoni eyaka na ngai mutu mosu aza te kanga nde na vandi na kiti oyo boye na dimine volume nikoleta yo oyebi ti bon soni makasi makambo eleka bana mama na nga soni na dimine volume mpo nga nde botya bakere boye esala yanga bavertige so nalobi libala tuna sango wi libala fo kotuna sango libala batunaka sango parce que biso nde toza boye biso moto bandi libala te anabela libala tokuta yango libala c'est biblique libala eza ngam na koma te bato basala bakoma bible oyo ngana bino toyebi te tokomaka bato bakoma lelo Jean o Paul o Matthieu na azaka na Matthieu tokuta ngo wana yango moni etindaka biso etindaka bate ya biso libanzambe parce que le banzambe yango eza nature na biso bana nzambe bible c'est notre nature tosala makambo eza kuna ozoyoka mutu musa aboti mwana Elohim akasi yo pesi Elohim te mena navanda ngo na Elohim to monaka Elohim par ba art nzambe na lola o alala kate asala libala eza malamu libala eza kitoko parce que so na lobi na mino libala ya malamu pona ni so batunu na lo bani na lobi libala tunat sango donc tunat sango la o babala kala bayebisa bino bangonde bayebi sekele makamba libala Nicolette atozoko ma place wana mobali azalaka chef mobali azalaka patron o babengi patron mobali azalaka taza mukie ataza koka ataza na kunki ataza ndenge nyonso ataza ngane nazana nga 1m74 ata mobali nga azanga awa na kopesi respect soki na lingi parce que aza mobali ba memaka mutu nyonso na famille te ke na mema ye po anabela bali Nicolette azalaka bien azalaka boss na ndako na ye Nathalie côté kuna Hermeline aza très bien azana bakoko na ye alors nga fona bala pe il faut ndenge baninga babala Claire Mukadi ndenge azana ndako na ye fonga na bala bonjour Claire Mukadi te libala eza eloko ya temps libala eza eloko koseka mutu te parce que to mona bato ebele o babala mingi lelo bakoma kotambola mapape koma poussière bato musu basengelaka te o bapesaka bango tina te azalaka pe ata na valeur te ozotena nga olinge donc wata musu mutu mo boko bambala yaka basakani bake na ye babengama basi ya mabala ngana lobaka libala ezalaka caractère ya bato mibale bosangani tango ekutani esimi nde bosali ni clair bovandi musomo na moko fa dominer kaka moko fa zala na se soki boke na ngo bino mibale boy toyo mwasi oza bo mobala za boy libala wane simba kate soki libala ezali pona nini parce que basala biso basi eyebi ke mwasi wana falala na intel tozomona lelo makambo ndenge komi nango mbilinga mwasi azolala na moninga ne mwasi mobali pa azolala na moninga ne mobali totie bakere kosala nga bien mobali pa azolala na moninga ne mobali mwasi pa azolala na moninga ne mwasi mais normalement libala esengeli mwasi na mobali yango moni ke babenir bino boke na libala tozobala na loyenge tozolinga na loyenge so tolandi ngala bino makambo esengeli bato basengeli basala kango ba oyo babalana ba oyo famille ko balana na yesi mino ya lettre te na yesi mino te ko 300 euros na yesi mino 50 euros o ba papa bakutanaki te wana ya libala te wana eza batiki tanke tu na fato azali azali papa telema wana zela ya zobima ba ke mona na biso abima na mutu moko azalaka awa bazobongama
mais ça libala te Patricia Tchabou. Libala eza lokolo ozomona Patricia na papa Edi bazwa masanga bazwa nini nzungu ma famille bazwa pièce kitambala mama oyo alataka tanga za na zemi ya Patricia mama nenga bokoli Patricia to kinotike na gardienne mso alati lipapa mso asengi alati nini yango no monike babenga libala soki mobala pesi biloko wana dot. Ce que tu as la logique, biso sonde to la na mibali to ko la na mibali te parce que balobi bato balala o balala ka rapport sexuel bato ba balani. Tant bato sala sexe, bato pese sengo na lola. Biso mutu to balani te, tant to zo blala makasi to pesa ke sengo pas diable, beta ka maboko penda batu na ngai bataka na ngai. So to yeba te, to yebi yango bien. Mais to sala on tona tina ngala longoli te. Bomoni mwana mobali ya choko uyu. Ndoko mobali ya Belgique oya zolela azolela ke omoni bijou ngane na zaboui ngane na zama kama mukanda na nga babotola nga etake belge ou français auta France il fallait foutre la ngambongo pour la nini na mona ki yo na mbongo 3000 euros otu ko liali kelema mais ozopesa nga kaka $100 €100 na futa ticket à partir de France pour na ya ko sepeliso na sexe. Bana mibali na opesa bino conseil moko na vie. Oyebi na vie mobali ezalaka maître. Mobali bino bolalaka pongi. Po biso to bima nazongi la bino makambo trop. Siko soki boyebi te mutazalaka gang de la maison c'est la femme. To kopesa bino respect po boza mibali. Oh, tane bo adora biso tanto la muka bo adora nso to bo adora ne makambo to salaka. Bo adore ya mikwa nanga moi si nanga do ozo sepela makambo moko boye moto tanga kombo ya te poto so élever bêtise te. Moi ça zalaka in the best. Moi ça zalaka mutako shina te. Moi ça zalaka mutako sakana na ete. Mobali fa kende ko luka po apesa moi si. Tala bandeko basi. Et si comme côté ko mama. Mobali finika couette, apakola clair po tela. Apa ko la movati po akbonga yoke ne ko lukela ka embongo e komama te mama kanganda kuvanda sa mobali nzamba yebi rapport sexuel ici la kate mabende liwa sali lui jus d'orange na moni baker na ko esala nga bien totika comportement oyo biso bana basi nazo kelete pa bana mibali mampuya ebomaka te omoni ba biso ba tire lango depuis tokola so bo telemi na tinel ko na bo pesa naka so bo kutani ko ta ko na bo pesa nzalo ko bana biso mindelete neti biso na Hollande so mo la ko sita so 16 ans ba o la sende na ko ba o so la ba pesa naka ba biso ba ngona ba na ba gar ba kangani mais so ki biso ko la so bo beti biloko no so sala yango tozwa mayele parce que après awa tout ça na biso na place au kendite. Soki mobala sa yeba point faible na yo ke il faut foutre mbongo pour saluer loko de moment si longa na habitude ko ba to ke na ona nini na langage ba yaka longa na habitude eza bien te parce que mona mobala to bino mona mobala nga zolela akokipe ko sala fio mabe pona mbongo na ye mais bijou na sepeli no a fio vraiment moi ma yele mona botosi azupe na 3000 na télémission mo wana zo tala motema ya mobali. Tango bolinga liyo na mwasi, yela mwasi ata sengi, ata sainte, ata €1. Et ça la kabiso bien. Mobali so azo yelo ata 20 centimes. Et ça la kabia ndeni, moi ete, zoma 20 €. Ah, osutala. Mobali na nga pesi nga moi 20 €. Ato zana mbongo. Ato kenda akokita, lo kwa biso to kenda akokita. Ceux qui ba nomoli 50 €. Ata 100 €. Ce qui va pesinga na ninganaka na yoka kelengi na biote o ezambo mobile na pesinga o moi sinyo son avis mais ça na basi ya bazoba ya bitula ya bakizengi bondi misanga pona terre comment yo okozwa ka posa moko boyo yo kana na mutu bolingana mobala zo bani nazo boya yo parce que nazo zonguselo ba fungola opesi mutu fungola mutu alinga ko po futa ke mbongo avant bolala ne fo futele na nutike nalobi siko biso na bino vraiment ki bo moi na biso za kawa tinde na mona kabino wana bozo mela pe ba produit akomela bo benga ne pe ba métis maboko se baby batu mususu so ka tiebo moli ate loko ne zate pona nini ba moneka achoko siko yo ezala kanini
libala kaka ba mono ko bimaka na mutu mo bwala la kayo alali yo alembisi yo po ebike oli alikele ba fois baiser yo penati na suka po ebike to kabola mbongo wana siko to komaka na niveau wana ndenge ni biso na bino to komaka na niveau wana ndenge ni to mosi na mobali atanga no mobala nite bosala ba projet na bino ayebi ke 3000 elali wana exemple kinga di bijou aliaki ni kelemba bijou eza yanga parce que moi aussi je contribue ngabe na tiaka moi quelque chose aza mosi nanga lelo na koki kozanga akoyede ngai etaka sunganga na chaussette famille soki babeli akoko sunganga bana na boti libanda akoki ko soigner bango mais akoko mana niveau zonga à 100% te bande ko basi to longana kiburumbu ko bonika na bimaka na ya rolobaka tana hiverne na zotoka to koma na niveau na ndenge nini yo sana ba parent te yo sana bande côté il faut mobala cha maboko na libenga na ye basi ya poto basa ba scandale il faut mobala cha maboko na libenga na ye abimisa mbongo apesa yo comment boko za la kilo so ba lobi bato bazozo bobo ya bazozo c'est que yo wana ki zozo mobala zo kolela na ndako na yo na mbetu na yo na mai na yo alie yo nzoto ozu sufutike futelie ozu sumbongo katelie c'est quoi ça c'est quel comportement bolingi nzoto mingi na vie na bino tala biso tolingi nzoto trop na vie na biso eza nini moi mobala zo la fo futela ngai obenga nga kaka opesi nga ka 100 € na sali yo nzoto yo wapi ah te bozaka ba vrai chéri te non si faut taper muta mérité yo moi mobala modèle yo ozo fute mbongo o futi e bas akangena no kitambala na mutu na yene nga kangi wana toboli pe moi lito toboyita ko tobola lito mutu mtana ninga linga moi sinaye mobali na ye bongo après yo kaka to koma déjà na poto sika likolo koma te batu mingi bazo zinda na mai to kanza ndenge to yela ba msusu ba mira ndako na bango eza ya kokoya lelo ko na nisaba na 5 ozo lela bango ne so mbongo na zo liongo na mibali msusu okozalaka te un jour okozalaka te comment boko ba complexer vous biso basi ya poto pourquoi tozolela na bato msusu sengeli to la te na pona ni pona mampuya tanda kuna je suis na quand je suis que kitu ezalaka ngana Denise Nyakero po aya muta ovanda te to baninde te nga ya mona lokwa mobali so lokwa na bina lingi te simba te bo yo mérite mbetu na na sens ni quand na tandiki mbetu na ndenge ezando na tandiki ko leka plus que hôtel chambre hôtel alors yo koti siko bandi ola na mbongo na nga moko siko ezelo nini ngo kaka posa ba monoke osala ko yokinjo to mingai to eza nini ta to bebisi bisika nyonso bala mibali boluka misala nazomona makambo mingi renya bino na Belgique ozomona pela mobali ko andima zo mwasi na yake ko telemisa ye place basala akindumba ye moka memie na pokwa azokende akitisi mwasi abetisi 30 kuna ti buto ye kozonga na fin du mois apesi mobali tale bela car mobali atambola kanango mwasi abetisaka oza mwana bato ata ozoke na condom faut pas pesali corona ndenge yo ocha corona pesa na bizu bala mibali bolongwa na vie ya gigolo bala mibali bolongwa ngako ba jeune pas ngele caractère tant ba kota ba jeune bango allo bonjour nazong sa bango sali boni ozara pinga bi okoti potu na nga sali ozala wapi to okoti potu na nga ke on sanga merci ndenge na yambi otake yami faut to na respect kola le sila kate to ilo ni to welela mingi mwana mobali azozwa mwasi na ye mama abana azoke netike na Bruxelles baze belé azoke tika mwasi na vitrine a parquer pekar otala bomo tamsu auditete otala karbo tamsu kara malonga ya somo mwasi osomi na mbonga kindumba po ani mobali azalaka bien biso mituna biso ezalaka wapi biso atoza na bana mama te bakufa banoko na mboka to wama na biso surtout mutu azaka na bat na village azate
So on va mobala comme elo ba jewana. So eloko ezatenga na oyate. C'est Tabilo msunza me merci. Mobali fa pesa yo ata matungulu ezala na ndako. Mobali fa kanisa yo ata ba fête ndenge zo ya boye. Ah naza na ngala ta ebelete. Essentiel ata papier hygiénique oyo, papier ya elongi oyo. Asa na ngomwa décoration. Yo siko bandi ko kanisa. Il faut na so bene pantalon ndenge ko tele bato bimana ba fête bato ba mona biso. Boze belé. Boze belé. Mobala yebi ke lo na okota na 5 ndako. Soki na papier na bimi na 100, na papier na bimi na 100. Papier na bimi na 100, ayeko bima na 500. Lebi na ngaka question baba kaza abuza pe ko bundela ye. Ti bakuna kata kuna kende kuna zo. Mama toza na poto. Place ba parfum cher ezali. Moi si be na poto azala. Tende na mona bino so nde bozala ka po bosu me na pe na ba produit ko. Ba se pe ya mwindu bwa ba mwindu. Ezanini to renouveler mutu na biso maye l'intelligence na biso esala. Et comment ça la soni? Okuti mobali na mwana oui. Azabana na yo, bosungana. Soki ta koki ya kobalana, bobalani. Tanu na sima na yo, akuti lobo liboso. Comment ko ke na buzoba? Ngana ndako na biso boka kolie, zate me na ko esclave mutu moko bo. Utoko pa baka yote. Ape na basi na yeble. Asaka na bino tala koma timbate, to bana kin. Fungwa mai fungwa mela yo. Oh, comment to sala makamno ko to bana moyo bana Oboni. Ata bana tala bana mboka bravo, bana mboka barama yele. Mais biso mo fungwa mate, to ko mate. Nanda kuna yo moko, ata leta muta pesa yo. Mo bala zolo ba na zo ko zungu solo ba fungole, comment ke pa ndenge ni? Basi à Paris, basi à Bruxelles, basi à Hollande, basi à partout totika biloko yo. Nzamba pesa biso sexe o na mobali na yo obozala na ye azala nango ya mukie azala nango ebele bozala nango te un jour bokozwa kaka. Mais c'est comme muto ko katela yo nga pende na zabo eseke loka na ezate simba te c'est kende bien. Po mukolo mususu otinda na lala tana moto mususu. Mobali mususu zo boti so bana aboti so aboti so. To pesa bana mususu ba déclarer te poto zo mbongo. Bana na yo moko boti ma teki bango déjà ba déclarer bango 5000 mito bana mi ba 10000 tala niveau au moins petam so yo moko zo ta enkate to komati o sentir te que muto alinga na muto alinga te est-ce que na ko la samno mama bolingo to komate que muto alinga na ko tombola ngaka use akende to muto mobali batimbela ke nyonso mo vali meno boule obi loko beta kyo loko te to loko te ngamba ba mwasi akola kate uzongele lisusu yo loko ana te ayebi ke loko yo so na sali ngo tuna nga 4 fois botika kofuta ka mibali mbongo bo sala nde association yo na mobali bo yokana to ko sala nini pona avenir na biso soki to kozala boni ba pesa mibali mbongo kende ko somba lopango nga na zo zelwa nga na zo kizale mo nga na kende ate papa to ninga na mingi mete zombongo kende ko so yo sombi ezaka ya biso akomi kuna atia kombo na yo te atia kombo na ye atia kombo bana na ye ale azwa o etike so pa mama ona suka kote komela o bangambo lopango ngo pe mona te otikela iyolela obala malama lo batin moi si nanga tozala na ye iwe eza nango te na kisomba se pour eza pona biso mobala malama lo baka eza pona biso ata na mobala nite po nzamba yebi fwa na bino bozo semsa po bobalana ata bozo lelo te bokozwa ata bozo la nzambe tozo kwena limbisa biso to sa to kende boye po to ko sisa makambo mais tanga zo kende sombe loko akomi abino na chana ko mwa sinanga ache ko mwa sine liboso ache ko mbone na se soki pe mwa sana ba botite abi mama to sa ne to cha ko bana to sa ne na yoki pe mwa si ndenge ba mbale ba ko sala organisation Joséphine Kongolo ma copine yo kendaka na yo te bambongo nyonso tozwaka yo kendaka te ka mobali moto akendaka aboteli yo bana na partout esaa nini femme soyez soumise na mobali yango ya yo mobali yango abala yo mobali yango eloko ni elakisike ya yo to azosomba mpona bamama abana na ye fo fungwama koma bule mobali azo biso namoni 3000 awa
boboyana bijou boya boboyana yebse yaka bafungola parce que ya moni 3000 ayebite tamsu na sima 3000 eloko ni ezana makambo 3000 tamsu pe bozana ba projet mususu pour moi c'est malamu azala kata mbongo ekoti mbongo ezalaki tamsu pe mobala bana ko ide na makelimba akotika muninga tekela na makambo mukanda po ye mutazaki na nationalité ye muninga so ba botoli yo nationalité se kozala makambo grave ti ba okende kozelo avocat ndengwana et après kozelo avocat lebi ngo okende wapi fo ye bakate mutono okende kozelo papier lebi ngo okima ngake wapi mobali moko na Suisse kuna azala kwa gato bivens asala suki moi lox asala tala bolingo tuna ntsango mamna oloba tuna ntsango papa kulutu bapaka o bakoma ko finika liputa bo baboya maka mabala alabi na oboko la bana na ngai o na sina moni eleki merci pour na bakere mobala na Suisse kuna akoti mwasi na ba bien na ye na ba mapangu na ye mwasi pa fuli mobali oui asa mobali na ye afuli ye tata bana akuta pe mwasi pe na bana ba boti pe bana mususu nzambe pa sungi bango papa oyo kutinga nango yango mwa kikita na bomba na ndako yango mobala komko lingilela ngo basi mwasi tanga yebike mobali wana ke na kina zoko lala alali pigeon alali ndeke luka akalali boye apesa bango ba griffe omoni lupango wana yangai omoni mwasi pa zoki mabele msabite lokole pa na bino mwa mobulu mwa mabele yango yo po opesa pe famille otongela mwasi ya motema malamu to biko salisa niza mabete abali na koteka mabele wana ke ko bala fi wana bomonaki et comme ce que tous les deux familles ba komi ko swana tanga okene ko bala bonga quitter Suisse na mwasi basali 22 ans na mwasi ayibi mikanda ya mwasi ayibi na mikanda ya bana po bana nde na Kishasa te tala niveau ya mitema ya mibali siko boliaka mbuma tozala na raison boliango po biso mtopia abino mbuma kaboko mati mwasi amtosaka netango ebelete mwasi amutakolinga ye tozala faible tant d'autres que bakere si sanga mayele bozo raté moi ça monte moi sera balu qui je t'aime beaucoup parce que moi si azo marqué mon bal na tout le temps moi ça ta bomba qui mbongo biso que papa nazana boye c'est quoi et comment on attend ni moi ça bisa papa nazabo tant azo mona pe tata kuna zabe so tata za lukengu moi ça bomba ka koleka mobali moi ça roka tata sapatu na ya koti mbongo na katite ce qui mobali za to boye on peut ça 100% mais ce que ça fungwa devant moi si était na moi ça ça ni afungwa ma bande ko mibali botika ki jigolo to comme ko banga mibali batela bangwa batelema omona pe abandi ko lata banda sapatu tili ko lumta sombeli mwasi azondi mamosa ki lolala na mobali mususu poka mosa yele mbongo mobala lingi mwasi na ko sala biloko ana te azala très jaloux na mwasi na ye ba yo mwasi jalousie mo za ranini mabele ezaki loko moko kaka baboya atoka bango so mobala komi na niveau ke kende ka mezalaka mayele biso totala ka intérêt na biso mobali mabe zongela e bonsko côté na kei so na moni mutu aleki yo na tali ba option na yo ezo simba te eke to balana non sani kotinga na lisumu il faut biso mbale tozala accord que les kambo to salango ba me bale bolonga na dia ki jigolo botika makamba kokota lelo fungoli nzungu lebe fungoli nzungu lebe kuno fungoli nzungu makambo akala ozana basi 4 zotala okuna sara na bureau fonction publique okuna nenga zana secrétaire kingani okuna sona ki mona zanga moi santé okokufa mutako bomo na vie eza mwasi moi ça t'a chelo poison sur le bika ka nzambe mbongo na ngai ya pasi na ndima na selele loko boy lelo na soki na niveau oyo yaya ato obini lelo obini lobi okuna minoko basi misato sangana na kolela ta mwasi moko tala no bando tourner o bando ko tourner kaka boy o suka to sumbe mama pa on ko fo ticket comme ya bato msusu ba mbali bokende kayu bobi misambongo mwasa mère azape mère ana salon ba o sale suki ngana tikenda okengela ba petit mbongo wuti na poche na yo mère tete mon bain n'a pas pesi trop à surtout que en tout cas misali ki to ko oui na keleki tant na keleki ça na biloko bongo monsieur tikalaki ya moi ça la saka na mbongo etikali ya échange moi so alingi bombali bokende misala tane bo sali si bandeko na biso ba fausse affaire ba okende ko zora bino na ba Kishasa na ba kisi na ba lolemu botuchaka ba biloko mabe po baninga miteme bebaka aleba yaka na bino otala mutonga ye na yo e pa na bango kikoso ko sukoleza te otala ye moko de po ye na ye balamba ero mo basali tala nzungu mafuta mbila tala ebele baza ko kabola na basali make ko toka mobala ye na ye botala bangam
libala to tuna sambwe moto mususu avandi na wana omobe moto mususu pe mwana muke ta pe 43 ans atika binte mama mbale commence à passer na mutu te moi si faut yebaka na utaki wapi nazo kende wapi nani oya mérité na oya mérité te oh ngana badi ko la sabino makamwa ata moniki ozwa ndonga mutu nyonso bolingwe oya komela melo komela na nani ya nzoto elobaka makambo ebele tango tolalaka totikaka makambo ya uti na makambo na ye nga mpe nasala makambo na nga tosangani siko ozosangana na nani ava ye pana uta Belgique azosangana na mutu mosusu ava uta Suisse azosangana na mutu mosusu ava uta Allemagne akotisaka epa mutu mosusu azoya so epa na yo ya so ekotikelo nini tala ndenge tomikotisi complexe nozano na temps ole pondu na loso mafuta mbili osopi likola chemise a pembe tant ebele otolanda basara te po biso na bible tozalaka te tant bakoma histoire asarana na zalaka kada kikoko ne abotaka na age wana ti mobala so ndima botso bana lokola punda po botekaka bana wana bonso so akuti oza na mabota te akomo excuse ngai nakenda nazo mwana libanda ce n'est pas l'amour moi so alingi mobali na kofute te mbongo kovanda wana bino mibale boyebi ke ya bino lelo te c'est pas mobali eza ya bino lelo te ezali tawa eza ya bino mais koma tokoma ko tozomona makambo ya lelo ya mwana na biso ya grâce so pas na 25 ans ndenge bazoloba so pe 28 ans so pe 27 ans grâce benda litoko ovana nano yoka mama na yebiso na mama abino bo bana kotetaka mbika po makambo odo bana bino lelo exemple tozo solola en famille grâce aux a très impoli makasi yo omoni nde tobotaka bana tango mwana azolakisa caractère na ye mbala mo baotala moboti na ye nde tozalaka boye ngane naza bo naza image ya bato kote na wutela soki nafingaka mabo ya kuna na kozongo mso pe pa bakambaka nanga nde toyoka nde tokona na kima ndako avant exemple ou na wuti na mwe pa baboti libala nde totambolaka na bagroupe bakendaka nango teke oyo ya bali fo bamono yanga tala grâce o bali pida libala ya célèbre oyo kake ba mariage moko ya rêve 4 mois soni ngana zoka soni grâce yo au divorcé te parce que ozali madame Panzu o biso bengaka mes frères Panzu ozana bokolopo o bokolopa signature biso benga ngo tek babenga ngo ni na Netherlands signature eza pe makasi babenga ngo signature na Netherlands pe kaka eza na ndenge na babenga ngo ndongo zana soko bomi libala obomi libala ya yo na Panzu na nzoto na kosala rapport sexuel na molimo na makanisi na nzela ya kotambola na yo mutu moralement physiquement spirituellement oza mwasi ya Panzu totala kati nazolinga po batala kasi mutu muso otala bongo ye mobali yango kaka akelelo adodi c'est mon mari avokota yo tala kite mobali azo uta na de pa baninga lingi na moninga bozalaka na ye wa benga ma sœur na yo ye mo aboy yo ndimi ndobo wana mais yo na ngo tante et puis dans âge no ya mutu so simba kisa va oui il faut bakuta biso pe na mutu azana misala mabe parce que ndoki nde bakutanaka nganga na nganga nde bakutanaka muta misala mabe na misala mabe nde bazalaka yo okima te fozala wana parce que oyo lukiso lelo boboya na ta bosali divorce bongo na molimo pe to bakotisa ke bibisi ke uteke ta yo mtokene ko somba de bozolo bakaza muta misala oyebi yo zwinini bachaki bino maboko wapi point d'interrogation totala kabisa mtoza na bana mwana zo yelo muto zo wela ka ba mona ke na balisi obalisi mwana na nani ya soni bosali ba vie moko na landi bino no sonde bozolo baloba na ekolanda moura de la presse te mwana wana garçon wana frère wana ana mutu moni moura ama yele ya ko vivre moura azana mayele donc aza mutu moko na ebite tam so eza elobeli mais moura tete ane loko moko boye aza mayele do bato balingana bango alingi mutu alingi
akokolinga ta comme tini asala mutu mabe donc bato bazala komona zo bomba mutu mais soka siliki akoloba po siliki grâce au sali soni parcours no eza lokola litoko ne tozala so mutu asubeli ndenge tikaka et so tozwi kichikwala ne kokota binche kwa nazali jilika no na ngai mama mokonzi nazali mwasi libala nazali naza na ngai trop kini yango wana na omona na te mwana mère donc grâce oza yo moko na nzela no na âge à 25 oui oada mukolo mama sese na 9 ans ndenge moko mobuta lobaka mama na bango azoka zemine na 9 ans siko yo na âge no wana o marqué époque na mabe olala na ba ah oui yo grâce temo yo bima na mwasi yo à Londres wana azalaka mobali no ya solo mama wana okenda ko China yi bana basi basombelo lopango mabe obeta ba partout na bana basi mabe asiko po batindelo mobali opeye pa ba apesa ka sima aza dessin eloko ni ekeseni nzamba bitena ni na tanzamba ngani bolingo tele bite atuna na nusango fo azwa kaka biso na biso po yake kotonga na ke koto yo oboya libala te il faut vanda na libala il faut supporter le meilleur et pour le pur nde bozo le kana pi okovanda ochaki boyete yo tala ochaki tande yo check na maboko mwindu te ba pesa ki toko makasi na maboko omoni o chaki boye il faut monter sala to ça na bana basi oyokisi mama no soni mama no yemo ko tazo répondre mobala mwana lokola makangu na ye ça c'est quel comportement mama yo ata mobala mwana ngaza mutaba mwasoneri ata mobala mwana ngaza nganga yo mtoko bomba mama bokilo yo kaka soni mama bokilo za la cavale ka côté mobala mwana azali azo fempa donc azo benda babiloko pole on ko lekate mbali no za kunanga na ko lekate mais yo zo répondre mobala ya mwana donc impoliment donc oningo bomela nga mwana oningo selela nga me mwana no très impoli azo finga mobali tina ka leçon ya mama na ye yo kasi mibale no so baza ba gigolote ata kota nyongo na banque pa bala ya ata kene ko zongo pa sango na bango ndoki asa bala ki ebolia ki déjà ezali kamba ko kanga mwana na yo il faut respect zala na respect kotala mwana na zo mona lokola akola libanda mais non soyez zongi ça y mutu na place grâce à kangi basinga loketu grâce à sali kindumba makasi grâce à futi no kiti na Amérique à foot ba futa ka yepo ba sali rapport sexuel yoka niveau na nzoto na biso basi tozo sambwisa so abike na linga kama bana po ya na poto na groupe na bango ne kiri na bango soki side ezali abomi bato boni total mo pe bien soki le no side ezali ye docteur Panzu abomi basi boni Monyango moninga na bango musu batambola na bango azaka hypocrite makasi muyibi makasi wana ko ni luketukelo so pe luketukelo so pe lukelokolo so lokolokolo yende aza mwana mabe na kata groupe na bango nyoso de bavanda wana so pe kiri bikedi na ko bandikate kiri bikedi mwana wana azana maloba mibale et puis azana lo lemo nyoka soka lobi makambu omona abaloki amone mama nangai bosaraki nakomi boma na ngana mwana okomi boma mukolo mususu ozafi moko mabe mwana mwasi atambola ka boete okelo oza songi talanga na yebiso niveau talanga yebi tous les catégories bataba songi omoni yo no oza no zama be makasi ne kirwa no merita kite poni na lo ba bino ke mura aso solo la penza ozo mona ke mutaza na pasi ya motema ya muninga abombi muninga ta munionso aboyi kolo nene ya ana komo mosulu ketukelo te abombi mabe ya muninga alingi muninga loba te basaka liloba moko basaka liloba moko na pebiso pito sala angote grâce zonga na âge osana on a vu 25 ne balobi kalate ko betela 30 kalate ko betela 35 omoni kitoko lo mona ki na 15 e ko komo lokola ya babiso ne to bandi ko kende ti yo mona bo to beti ba 45 ba 50 dozo kende e mo kuteli pena baningo mona baninga no banuni comme ne ki kelo la bilu ketukelo te aleki sumusumi Julie moi la grâce parcours na ye exam mabe tani akokutana na mobala makambo mabe
nakonima nalia na ngata lipe sika to tumba bikedi ke nalia na ngesika mutu boka la titosha rouge mbongo côté bele yemo gasa atatola kabina abinga fona bala l'homme à diplomate donc mobalo azanga na mbongo epeli sukana to tangeli au mariage à liboso 4 mois il get ineza 4 mois il get ineza et bon ko sala ngona mambele ndengo mesana na 4 mois botikani mais na mariage okoti mama no pasi okoti mama no somo to boite tam so na côté outa tam kota batata na kota ba mama kuna kota bo utela mais kata yango comment bo sala makamu mura le kibino na mayele tala koloba ya mura za mayele mwana oyo oh ndeko na mura asa mayele dozo kako azo décortiquer maloba ko asa mutu moko lobi na ko lana na mobala mutu te mais okipe ko sala ngo. Si vous avez surtout ceux qui vont baki di sida, mutu ana ya zana sida na. Yango batakoto kuna na batakoto to lingana ka. To comme siko ko lingana la boina ndenge ni. Oh. Mobala zo le bébé, azo so ba audio na yo, azo bimisa. Libala ba respecta kango wala to koti siko na kata ndaka mabala babala ni. Bino bozo ko enregistrer ne ona mobile to se biso to tala to mi koti sa attend to sana ki makangu po so wanga ni na biso ngabi omoni yo zamta le kutin le bebe senga ndeni le bebe ba ina ngaboy ta tema ko wanga naka ya mona koti sa ki yo tala po za le kuta non mobile comité téléphone le bakaya so po moi ce n'en est na sa kerera mais jamais bino babala ni boki ko koti sa na ba radio te grâce ko yeba to le kate yo kasi mo se Londres yo Chine ke za mobali obalani na ye so ko belaza na misala mabe ya solo ya bango bakufa aka bolelo la mukite batakote wana oh singa loketu no ebatelo te to mona mingi singa loketu bakata ye yango aza sona bomo te bazo longola ye bato ngambu kuna na biso tala ngana ebisaka mususu bana okanga malanga sali Nathalie ti abe pourquoi vous avez autant de habité bino na mona bino bozo chapena mama mukolo nzete na kati ça nga choc na ninga bino peme na ngate na sepela na bino take batu onza masali mena makama ba bolingo kuna ngate kuyela na mama lo pesa ba bonjour ba libilité grâce il faut zonga mutu oh faut zonga moi si olala mi trop oh osali ba makambo ebele David to yo ba makambo so salinga na sala ngote nga na yebi ngote oyo sala pona landi pena masolo na yo okomi oto na lagi na ndako na mona ki mami wata tam bongo to bandoke na ki makango to bandoko lalo bandoko mona basinte po bino bozana na makambo nzoto bino bozana na bino na boyite bozana na makambo nzoto o santa ki teke o na okena mutu msusu tala lelo ndoka lekeli o likolo tala lelo mobali moko azola lelo tina bata ba théâtre po yo pozo kinde partout na bata ba théâtre bozo kabola yo po ko zo yo milimo ye pa ke zo milimo tina suka na ba ndo kilo zo na biso to boma longola côté impolitesse kotanga trop lingelo batikolo ba français belé lingelo batiko za poli mobala finga ka moi ça finga ka mobali ya se ya mama na yete olingi ba influence makamwa minene tika batu ba mona ke yo moko o mema ki venteur na ye batu batala te natango so ke na États-Unis da mbidi ki kuna so pe da Amérique siko ko nyo kwa mala mobala za awa na biso na Europe na ndenge ni kote no surtout bazo pesa ka témoignage no ya mabe bongo avant yo bala basola ki na yo te ekiri bikedi bosali soni fala botika ka muraza na leader parce que muraza na mutu na landi murazo solo la pena zo solo la basa ta 14 bako solo lokola murate azo solo la siko mobala ye na kata groupe na mino asali bino nyonso to bi sala panju zana maîtrise a mobalite mutu lokola nga pena so na bi ko zo linga muninga na ngo zo ko linga na bi ko zo ko kaba eloko zana ngo na nzoto lelo soki panza lala tana likwanza bino tubo olala na makwanza sauf mura ndenga lobi yekutu te na batu mususu basombelo ba mapangu tine sengeli basombelo te yebati comme ça on va le mire kwe oh comment za mukie ba ko toko boye mozo sala makamba minene boye sala ona ndenga bien l'esprit est bien
Donc, on sait que on a qui moyibi, et ça bien te. On sait que on ngai. Yaya na lokoti ka mwana na classe te. Omoni panzo. Azola na baninga ne mibale. Non lo yeko kutete, mukolo yeko kute ya ko ya AVC. Est-ce qu'a préparé que mutunga na nga mutade sim. Yo po yebisa ke ngane na za na betri pa bana basi. Kota lo bolole mwana za mukie. Ok na kopesa mo pa bana basi na sens ni. Po le bobanga ata muto bozo mona te. Tant so sali vite, on kuta na nganga na yo. Fana na ye. Pourquoi lingo sambu sa ti famille na bino na minute eza na serre. Fabita. So c'est qui na nga na loba na ngata na kuti nga na ndako. Depuis na vandaki, po makamtu so ke leki na nga na ko lubate. Na otala kaka. Osimiki sinoki na vie. Pas un tika comportement oyo. Na yebi ke tamsu biloko na bino mutezo senga. Mais ba ya ko linga ka na entourage à moi cité. Yo mona pas ko régler ba problème na bino ana réseaux sociaux. Toki na mamla bino wapi. Maram la bino bandoki toki na ngo wapi. Po meza makamsu to ko samba te po eza biso na bango to ko kutana raté. Lena minso to zono na kindoki to to lo banini. Ozaka na misala mabe. Po bandi ko linga Catherine, olingi Ewaso, olingi Juke. Ozolinga batu nyonso na kata groupe. Oketi na mono ya muke soki Aida. Aida penzo tote. Soko boso ke na ta mbongo ne zo sisa biso valeur. Ta mbongo Aida. Aida na bino na lata manecha balusi bo yongo ninga ta Aida. Ta Aida. Le soki mbeka. Donc yo pa na osela batu ba visa, batu ba voyage. Ba chèque obetaka bete la moi si na yo na ndako o si ba engagement bino mibale o tie ye pété moi si moya voyager zate moi si avandi kaka wana mais yo zo pesa ka batu mususu ba chèque o zo sala ka makamwa mino mo bala songi batanga mboza ba songi makasi comment ko bimisa makama moi si tina suka tika la to yo bimisa bakale so moi si ataza mabe za impoli bo si se mo bino moko na famille 4 mois 4 tala 4 mabona neza kitongo makasi 4 mois. 4 mois ya bandela lisolo. E mso boy pe ko yamba phone. E mso pe yambi phone. Yo reste au contrôle non de bobanda ratin. Toke mbala moko na libala. Futala ka muninga kuna boye ke sika wana lokola muninga boye kinga na ko cha lokolo te me yo kota ki wa fronte po balutalo na yo temo. Comme temo l'air. To yeba ngana osukisa na ngai. Famille ba grâce eza déjà na soni. Soko hotala ka mobali wana clair mukada na forme mabe forme pona ngapa na moni za forme ne lobeli no bata kote ko balinga ka bato baloba ba français belé bo po ba utiliser bango bata kote wana grâce soko bimina libala ngo zwini mobala ndoki Nadine Langolaise alala o mabe atombola wasela o prise en charge akena o na sima kuna mabe aza des sim moi c'est pe ko to aza deni ni carte donc tana mabala niveau tu m'as bala na ba nchongo mi bale babala ni parce que bato bazo ko célébrer mariage voilà mariage na mne bimisa bitumbe bimisa ko swale bimisa ba songi soki bato ba panzana po bozaki na ba semence mabe na age no na ba ndi ko chono no boye internet na bakamba mabe longola biloko tia na nzoto longola ba pacte signala batamulili yango ne to kutsa mtsona bato mabe marraine bina ba marraine bozoka bato na ba mabala donc on a fait un mariage. Non, c'est un marraine. Conseiller a raté. Pour moi, tu peux avoir une marraine. Aza maman na yo. Akobombo na ba bêtise. Akobimisa ba bêtise na yo te. Tant bazo tindela ko na bana basi ne bolala ka ne bolamka tanga kangi yango. Akobendo na mopandi ma fille ko bebisa témoignage na ngate ta ke ta maman. Respecter ngai. Akoba na niveau bimisa ngo pa mobali noté. Tala niveau marraine. Do bino surtout bataba bulu yeke. Do batu mo bolinga basala ka batala bino. Ba mona bino. C'est comme vous avez un gâteau, on a permission à nani. Yo marié, vous avez un gâteau. Na sens nini. Vraiment. Bana baso ba futra mi balimbo, ngana na kotika. Na la baki li bala tuna nsango. Tout na sango pa batu muso ba boya na bango, baso ba déception makasi. Tant na yaka poto sika. Na sala ba centre na Endoven. Ya moko boye, mo ba mbo na linza ya na mobala yiba mbo akena mobala mo moi ça surtout ka boye mbanda ye babali na ti mérite ba sona ba mairie
wana te tala ko ba petit ba ma mérite yo ba mo ba yele tina ndako oh leta ko benga encore la ndeko na ko benga no makasi po ayebi yo te ba na leta ba ni ba ni ba joli lote so ko tena mo ba no na madame simba ye chérie ça va na na boy boy ko pona boy ko so la mo sa ba so la mo so ni se yaka yo ko ta te fa famille no mo bêtise mais famille na yo faut bon mo pas na yo bala saka bêtise mo pas no devant famille biso ko na famille na biso ba nza me merci pour ya pour ba ko beta mi bala ba o ba no ko beti to wa o kini chikota papa putu ba no kita kuna na siku na pota pepe kali ba kagio ba o beta mi bala ba ya na biso bala mi ke moto le allez tout des fois soki okima koko bima na chinele kuna kivundo bima kota balari kuna balandi ne frappe ba ba dalba wana ba frappe bala mibale ba oluka bala basi kuna misiko esila ko mtu mtu sana ngabo ba yiko mona nado ba yiko mona mubali ta mtu tamsu nde na ye awa nani babilo ngabo osomo mobali ba bomba kaye ba bomba mabe ya mobali bima niso ba tete bo potana bimi mibale kuna bomba epo ezala ka soni so bato ba yebi faiblesse da libale koti bino siko ya bon atindi bino ko fute mbongo mbongo elekite ya ko zwa nanu chemise wana de ba ko chikelo mais yo mona kata sengite ya ye bitula olata kaka yo moko olati mobalo bimise lokola buneka ande bozo ke lokola batente yo moko olati biete mais ba monena ni jona ye mobali nde meta bongisaka mwasi ata mukata sentimate lamba tombula otalo bite papa tembongo ngoto sumba boy bomba wana to sala boy bozo tambla ba otalo avec harmonie mais yo mo bandi ko somela bana bakushi mbonga bana le mwata na zona kimi yake wana c'est utiona na zona kite ali so vendre biso biso mo balo che boy neti ngam to rana bandi ko talo banda lo chilo bina chi boniko boy boni boni ko fera mibali mbo boni bala mibali ba jigolo boni ko tambola to nyaki manzanza boya va ko futaka mibali po balala bino eza nini kasi ba famille na mamba ozo mo bobeti afanda kana yebo mtafuta mwana parce que linga kai mobali folo ba ki c'est ma femme moi c'est pas le bac oui na sana ba bokilo nanga nde pesa moi si courage bandi ko kipe famille mobali parce que moi na famille mobali ko maka mwana na bango directement atali boyelo pilipili ezate atali boyelo mati ezate non na boy famille mobali nge fingama po famille na biso za munoko e ya ko loba okomo ko couvrir libala na yo Nadine tozo sambwa trop likola mampuya moi si kangane na vraiment ki choto na ngana Denise Nyakero na la famille on bien tant so bon on bien te la moko ya bokonzi na ba kiti nyonso so na bandi so le côté kuna cristal ya na bon sanda kuna ngande omonga na zabo ali sko na bando lokota mutu ya fande na kumutu na ngade ndeni la sana no banki na yo kono zana kangana obule kala tena luka biloko sina leka ali yuzwe la esprit mo ba ngala ozo solo clé yeye nakutana makambo wana te mwana mère so na kele no bengo na di ndeni na tamampuya te babilo apampa mana ya la na mbele ya minute mukie siko na bado futo mbongo na sens ni na koyeba ke mobali mo wa keleli fona aider parce que ça yanga soki ya sana ngoto liaka mais yeye yo mona kate eloko moko te yo moko komano kaka maçon yo moko obeta mabaya yo moko osala boyo yo moko tango yo so olemi akoko kumbelo mususu Patricia, na ebité tu auto pesa na ba conseil ndenge nini. Mobala za lokwa lita bembo wana sala suki lokwa gâteau bivens. Ya Suisse. Akiko bala na Kinshasa. 22 ans de mariage na moi si muta foulier. Atala bité na otika mobali nanga tenga mona travers na mo eloko fona bimisa mobali nanga. Mais motema ya mutu. Aza lokwa le dit le prix. Neuf ba boyaka ko yebisa Jésus merci mais moko zonga ka yebisa Jésus merci me voici. Grâce te mozonga mutunga na kati. Ngala kati bomo na kate somo mutu musa fanya ndako ndeba ngala ko beta botam somo 2 jours na mona libanda te na va na concentrer na vie na ebi nini ko lala na mobale si la kate respect
sambwa na 25 ans, ozo sambwa de yo sili. Kasi mobali na okay no susu yo lali na muta mabe. Siko yebisanga nani, yo mwasa ministre Panzu. Bokota boniata bonia. Kelo tika na songi. Tika na songi. Mwana mwasi mtakipara mama. Mama na comme lokola nini on a fait ko benda litoko vanda bana ko teta mbika po yoka. Mwana mwasi mutafini kaka soni ya ndako. Obangi kutu to defi mbongo belo yo defa wana Obangi to defi mbongo belo kutu bangi na onte mo pona osala mutu mabe obanga. Mobali wana bijou aya ko solo ba fungola. Ngana komo sisa na ngai. Mobali na zongo sala bijou ba fungola. Moi si alati saka mobali te. Moi sa zora mobali à 100% te. Moi si apesa mobali ba cadeau. Moi si akipaka ndako. Mobali azoka charge na etake mobali. Soka zana ngote c'est bon. Soka zui omutu mso azana ngote zotala li obi olelo atazana ngote akuzwaka. Même supa azana ngote melobi nango a changer abetio ni makoko. Yango moni bato mususu bakoma alala sutuki. Po sa zoka moi si afutaka mobali mbongo te po loveye. Le vraiment bisou kaka. Kenini après wana c'est salise nini. Muyibi ya mobali. Ka ninga zana mwasi mususu. Place azaki azokele pa. Obiteke mwana nga azosala anniversaire. Yo lobaki nini. Oh mais mwana na yo azan mwana ya mwasi oui effectivement. Akosomela mwana robe, akofete un anniversaire. Mama na ngo na poto kondima pesa mwana na ye pa mwasi mususu abokola. Apa dishi ekende toko zaka na mwana na ye. Akopesa te. Yo siko lokolo ofana na bana ona ndako ta mobala muyibi. Mwasi okanisa. So ke kuna mema mwa oyo kele otika pona bana. Kasala kisope bana ngona ndenga vrai. E bon soka kosi. Bo fungwama. Boko matendeni. Bolinga to fana kato no shimboki to diamboke to zo diamber. To beta diamba bangi po esprit monsieur kota. Yo vandi na yo grâce te mo mobile azo yela yo ba cigarette be ba pumo. Na sens nini? Nanga yese bino so obayara shimboko za yanke. Nanga yebisa bino. Nanga yebisa so mela Jacques Daniel se ko za yanke. Nani? Moto aza yanke o azana bambongo. Moto aza yanke o asala makambatanga na zate na tiki ba trace. Moto aza yanke o ya bulaka nazo ata pochette à téléphone na zongo na 1 euro na kilote kata 5 euro na 4 euro na le 1 euro 2 euro na koti na banque 1 euro na tie mopanzi. Moto aza yanke akanga monoko azaka na tako tonga lisusu te tana e komi ndenge nini kuna basali ni t-shirt bimi nazo ngona defisa na boye. Moto aza yanke ye wana. Moto aza yanke oya zo shimboke na mobala tie makolo bazo melo wa komela alembi alalika wana te bilo kwa ba mama na biso kala boniko moto aza yanka vanda bazo tala maison na ye abi oui lelo moto ko sekanga sekinga teleme naza mukeme naza costaud na mukeme na costaud atala bi oui naza yanke ngai so pe likambeke ekoi lelo na bimisa mbongo na pesa oui yanke mobile nanga pa yoka soni te so le lazu problème ngamo pe naza wana oui naza yanke yo so za yanke so beti shimboki bondo za yanke so telemi na ba ville okozo mobile ndo za yanke to ezaka okeleli to milimu te no yanke te ngana stiki bino bozo bananga ni Patricia Tchabo za soni mobile azolela ngana monaki 3000 ngata na moni 3000 wa mwasa mtema mabe nganzambe kopesa ngata bata boete po ekubanda kutu te akopusa na nzambe merci ngata ngana na mona 3000 yango nazo ya kozungusela fungola po esali boya sala ki sexe lokola boma yebika ke so na 3000 na ba foka nga mwa 1000 basi ya poto basi ya 4 saisons merci Niki. Tala navana na kitu mwona nyakeo Denise nyakeo navana na kitu mwona ye basi ya poto oya okota boenda kusola masuba bobongisa pete yombo musela aka mibali est-ce que no vanda place bien mkolonini TV abala ndako se kweya yo kipa aka mibali mobali ozo kipe fotala zala ya yote ata lelo bozutele bokozwa yona bili bala tuna sango merci Patricia na ngai
kitoko esilaka biso kitoko esilaka parce que kuta moto esilaka kitoko esilaka makambo to esilaka grâce à ça lokuta makasi lokola bakoko akala asa lokola bakoko mindele ko grâce nozoka ta mindele te yango na dilesa bato musu nzela ngasi na tiki kolanda na hote zo lokola muninga no Karine tanga boyaki yo kolanda te omoni bien que c'est na boyi mutu ana c'est kaza bien te oh non moi ça va ta boyaki na ye grâce yoka toli yoka kamua moni mua wana yoka kai trop ana mutu amayele mwana wana omoni frère wana ana mutu amayele mura ayebo solola na landi eti azo solanga bi oui bolingi nzoto trop oh libala to na sango pa bato bakoma na ba dégoût ya mabala na bala trop ezana bato so bala ba 3 ba 4 ba 5 6 ezana moto muso mo la ke do abeta libala sabo le bien na zelaka yanga moti tango ya ezana moto muso so mo la ka mo la yanga ala mbalite no ala mbana ye babula ndenge moko ba ozela bazozela babula ndenge mwana mbana azozela ka to kuzwa to bala na kalate pe le kate félicitations à Marie-Laure bon mona tsheli bino ba photo mariage te so ka beti mkula o tshana ye ali na ngula mutu te to finga ka neto misala ko finga me abali na yebi o yazo sala aloba ngamo na ya net na bengisa bandeko nanga nakutana mobile nanga pe na Facebook pe na bali et c'est tout libala ekotsa mutu lola te bisengo ka yande to kutana na ngo awa me to mi yebela to na sango pa bakulu to babala kala lelo bakulu to mbaza ka sute bokoma kaka o nga mona 20 o nga mo so bolo mutapesi age na yese kiza yango te buza bata uta moyete donc o boyi bino ngalo bibiso so tout zo mayele mampuye bomanga na mutu te grâce te mama na yo azongela lesusu ko peso conseil na kuku parce que to changer vie botika vie na bino na internet vie na bino bondima yango sambo na internet to kena nango bongo okena nango bongo kena nango bongo te comme si so mo na pe côté sika ba bateli mabimi na bango so okena nango bongo na ndeni ozo zela le ba bolobi ni anga na bimi na efinga moto na ende to solola nga ko motika biso nazali na kende pa ite na zanga na bino bon tant ils ont topesa tant na tant tozaki na 40 jours 40 nuits ya ba prière tozo continuer na ngo ekosila kalate yango moni ke erno soto ko yakoloba loba ta bino mo bande kona mutu mo alobi na fati nzo luza na libumu to ka sanga na libumu mikosa ka ya mutu ngo ngai bolinga na sani na tele masusu na barangai ya ngai te mutu amilo barangai te na kana libumu te mama na kana ngoti na kana ngoti ko nyoko mate bano kindumba modelo basi bazofuta mibali mbongo mobalo ke utiko na vitrine po usala mamba c'était po opesa ke ba mbongo te nakati merci na batno surtout tozaki na bino na linga bino ngape na olinga bino pe bolinganga so batu na ko lo balibala tuna nsango mbuta kamoka yemba mwasi ya kobala batala kana bizaleli grâce à zo finga mobali yama nande